Liloba ya nzambe bomo ya seko oya bakoko na biso ekotika la seko na kombo ya nzakomba solo na kombo ya nzambi mpungutulendo ya mbanza velela maweja nangila akonga mongali chimaunga mbunga pe na bakota nyonso ya lobiko obako balakisaki polele kombo na nzambe ndenguya ya kobikisa kabiso tango nyonso butu pe moi. Solo se solo, toza toujours ko koba yenda, yamana kanabiso pambate, tolobaki feti ya le 18 mars, toza na 99e edition, et dans une année tozo kota na centenaire, yamvuluz kimbangu par rapport ya début à Moussala Naye, tout le monde déjà qu'un voulu ce Kimbangu, abandonné Moussala Naye le 18 mars 1921. Et tout le monde déjà, Mama Kokinyo, parce que le Sikoyo, tout le monde a un système, il y a un système qui a il y a le 18 mars et ça, il y a 3 jours. Tout le monde a principe de 3. Dans le principe de 3, na chaque le 18 mars, tout ça aura le sambo trois fois dans la journée. Et je vois le roi 8h du temps, 8h du temps, 8h du temps qui est égal à le roi 24h. Ça veut dire que tout ça le sambo na tongo. Mais le matinal, et je vois 8h du temps. Na pourquoi 18h, tout ça s'appelle le sambo, et je vois 8h du temps. Na butupe tout ça le sambo ils ont habité 8h du temps. En fait il y a le 18 mars ils ont habité 8h du temps 8h du temps 8h du temps le sambo. Na quand il y a 8h du temps wana au ça le sambo non il y a un biso de beta le sambo awa avant de clôturer au tozo ben ngalo la journée il y a le 18 mars. Mais en fait na biso mwalelo to des chansons de glorification, des chansons de louange, des chansons de l'invocation. Parce que les lots, tombe à l'eau, comme il y a voulu ce qui m'a ou peut-être se pèler la misala n'y a pas de tic la gibi soupe en bate, batou ya démagogie, bakoselé, makamoupe, bazipi, misala n'a pas de yamoto, bandamana, quand même, somme, kola les lots, betana nou, banzembu. Ya bakoko pona kwa kompanye feti oyo pamba te balobi to kubuka mbuma ya bola mwe misala nyoso mvulusi kimbangu asala ki soki to tambo na bosembo ya kombo na nzambe oyala kisaki soki to reconnaître bosolo o elekaki na eleko ya pasi ya bakoko na biso likambo ya kimbangu botika kokosa. Ye azali motinda mi yanzamba bakoko likambo ya kimbangu botika kokosa ye azali motinda mi likambo ya bakoko botika kobomba bango bazali batinda mi yamvidi mukulu likambo ya kimbangu botika kokosa ye azali motinda mi kimbangu motinda mi yanzambia mpungu, kimbangu motindami, yamvidi mukulu, kimbangu motindami, ya onya shongo, mvuluzi kimbangu yo, uzamu motindami, uzamu bikisi mvuluzi, ya lopo somo indo, bilenge mesaje, bazaba tindami, ya mvuluzi kimbangu, mvuluzi, ya lopo somo indo, likambo ya bakoko botika kobomba bango bazali batinda mi ya olenkumu likambo ya bakoko botika kokosa bango bazali batinda mi likambo ya kimpavita botika kobomba ye anjali motinda mi ya mvidi mukulu likambo ya wanzile botika kobomba bango bazali batinda mi likambo ya kimbangu botika kokosa ye anjali motinda mi ya nzamba bakoko
Likambo ya kimbangu botika kobomba ye ajali motindami. Kimbangu motindami ya Nzambia mpungu. Kimbangu motindami ya Mvidi mukulu. Kimbangu motindami ya Onya shongo. Mvuluzi kimbangu yo uzamo tindami. Uzamo bikisi mvuluzi ya loposo moindo. Bilenge mesaje bazaba tindami. Ya mvuluzi kimbangu mvuluzi ya loposo moindo. Moindo la muka na pongi. Moindo la muka na pongi. La muka moindo. La muka oh. La muka moindo jali kolala. Kolala kimbangu abengi yondeko. Boya totonga kongo ya sika. Oh la muka la muka la muka moindo. La muka oh. La muka moindo zali. Kolala, kolala kimbangu abengi yondeko. Boya totonga kongo ya sika. Kongo ya sika elo bama ngongele. Oh, kongo ya sika ya mama wanzile. Oh, kongo ya sika ya baindo nyoso. Boya totonga kongo ya sika. Oh lamuka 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 moindo lamuka lamuka oh lamuka moindo zali kolala kolala kimbangu abengi yondeko boya totonga kongo ya sika. Kongo ya sika ya baindo nyoso. Oh kongo ya sika ya makimpa vita. Oh kongo ya sika ya bakoko banso. Boya totonga kongo ya sika. Oh lamuka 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 moindo lamuka lamuka. Oh lamuka moindo zali. Kolala, kolala kimbangu abengi yondeko. Boya totonga kongo ya sika. Kongo ya sika ya bana bilaka. Oh, kongo ya sika ya bakokwa baindo. Oh, kongo ya sika ya mokili mobimba. Boya totonga kongo ya sika. Ngonga eko kito yembela mvuluzi kimbangwe. Ngonga eko kito yembela nzambaba kokoma. Ngonga eko kito yembela mvuluzi kimbangu. Oh, oh, oh. Bisoto yembela nzambaba kokoma. Ngonga eko kito yembela mvuluzi kimbangwe. Ngonga eko kito yembela Nzambia mpunguma. Ngonga eko kito yembela mvuluzi kimbangu. Oh, oh, oh. Bisoto yembela nzambaba. Kokito lo nata milona ya Nzambe. Ngonga eko kito salata misalaba kokoma. Ngonga eko kito yembela fuluzi kimbangu. Oh, oh, oh. Bisoto yembela Nzambaba koko kemona kembo. Awana kongo mboka Nzambe yeye. Awana kongo ma mesaje bako yembela Nzambe. Kemona kongo kumisama Nzambia mpungwe. Kemona kembo. Awana kongo mboka Nzambe yeye. Awana kongo ma mesaje bako yembela Nzambe. Kemona kongo kumisama. Solo bakoko na biso baye baki Nzambe. Bakoko na biso baye baki Nzambe mpungu. Mesaje bako yembela Nzambe. Kemona kongo kumisama. Tala mapasi na bitumba pe minyoko na mboka nyoso ya baindo. Mabeza kolanda landa kaka biso na Nzambe nde elongeza. Tala mapasi na bitumba pe minyoko na mboka nyoso ya bakoko. Mabeza kolanda landa kaka biso na Nzambe nde elongeza. Kimbangu mobikisi mokili mobimba. Kumisa baso bandi meli Nzambe na nguya lole no kembo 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 Nzambe kembo yokolinga.
Mokili mobimba, kumisa banso abandi meli nzambe na nguya loleno kembo kembo, kembo nzambe, kembo yoko lingam. Tanla libotaneza konyo kwa mamo hindo, poyo tika kinzambe ya bakoko. Sala nyoso zonge lanzela bakoko, bomo ya seko yoko zuwa. Tanla libotaneza konyo kwa mamo hindo, poyo tika kinzambe ya bakoko. Sala nyoso zonge lanzela bakoko, bomo ya seko yoko zuwa. Kimbangu mobiki simo kili mobimba, kumisa baso bandi meli nzambe na nguya loleno, kembo kembo, kembo nzambe, kembo yoko lingam. Mokili mobimba, kumisa baso bandi meli nzambe na nguya loleno, kembo kembo, kembo nzambe, kembo yoko lingam. Kilumbu kwizampe va Kongo, banani bamona yo, bandambe bamona yo. Kilumbu kwiza bana bila kabana ni mamona yo. Bando mbeba mona yo. Ya hike mbo nzambe kembo. Bana ni mamona yo solo. Bando mbeba mona yo. Ya hike mbo nzambe kembo. Bana ni mamona yo solo. Bando mbeba mona yo. Kilumbu kwiza mangongele bana ni mamona yo. Bando mbeba mona yo. Kilumbu kwiza banka kabana ni mamona yo. Bando mbeba mona yo. Ya hike mbo nzambe kembo. Bana ni mamona yo solo. Bando mbeba mona yo. Ya hike mbo nzambe kembo. Bana ni mamona yo solo. Bando mbeba mona yo. Vuluzi kimbangu wakanga masambu benanyo. Kilumbu kimosi kibeni sukulantima. Vuluzi kimbangu wakanga masambu benanyo. Kilumbu kimosi kibeni sukulantima. Yange sukula mavanga mame sukula mavanga mame. Ahilwe henye siwa monao. Yange sukula mavanga mame sukula mavanga mame. Ailwe hengi siwa monao. Batoto mbangi, muzulu mbangi. Maoso matuvanga fumu nzambize imo. Baka kababanzi langa fuluzi kimbangu kakwiza ko. Kwiza kaka kwiza sambono foloso. Kembo, kembo, kembo nzambia mpungu. Kembo siwa solwa. Kembo, kembo, kembo mvidi mukulu. Kembo siwa solwa. Zaya yoso kembe, zaya yoso kembe la babo bakwikila. Muzambia mpungu tulendo kongo. Kembo, kembo, kembo amaweja. Kembo siwa solwa. Solo se solo nzambe ya bakoko na biso nyamolo ibanza. Nzapa akonga mungali. Zambi mpungu tulendo yambanza velela onya shongo. Tobele liyo na bukasi ya bizibeli mitano ya milimu oe simbi bomoko ya bolingwe bandeli ya mukili mobimba. Natina ete totambola nanza komba elongo petolata mobimba ya bomoto na bino bakoko na biswa ya yambo pona totambola misala na bino. Na bisika elala mpongi tope bisika bosukelaki totombola yango ebota bisengo ya libela na libela. Nzambe ya bakoko na biso oyaki katna vuluzi kimbangu ya ntungunu wa kialwenga. Na tina ete tokundo la bulamu ya bomoto bwa biso pona tomi yeba oto zali. Pe tosala etinda yanza komba oe bumbama na katia bomoto. Oe akabela kibiso utabo ye na biso likolonse. Bakoko bwa biso banso. Bachaki bomoko ya bolingo na bango. Kat na mobikisi kimbangu jantungunu wa mvuluzi. Kialwe nga pona kosiko la biso kat na kotelengana. Peko yenga yenga. Pona to yeba mukasi ya bomoto bwa biso. Na tina ete toyeba tina nini toyela kosala awa na mokili. Peko bikisa mabota na biso.
kat na mikakatano pe minyololo ya boumbu oye umeli tango molai pona tobota mayasika solo. Vuluzi kimbangu solo, olobaki yango pwelele ete, bokasi ya misala nyonso salaki, ekozo misela biso mubimba ya bomo tobwa biso tobungi saki. Tika ete mukano ya manso olobaki pona eleko na biso bilenge ya koto mibale, eko kisama na kombo na bino bakoko bwa biso baye bukanisa ki biso yambo toyinge la kat na mukili. Bupambo la biso elongo na mabota na biso nyonso pona bandimi la bino solo. Tutomboli munene na nzakumba. Likolo na nyonso pambate alinga ki biso utakala yambo toza la batu ya lelope apesa kibiso ndingisa ya manso. Tubele liyo nyamolo ibanza. Otondi sabiso na makoki manso olobaki pona biso batu ya lelo. Olobaki yango pwelele ete olati biso na nzoto mobimba pona tolongo la bokeseni nyonso ezali kobebisa mokili tango nyonso gutupe moi. Kolongo la kindoki, magi, fetish, pe nyonso na soloka pona kokangola mokili mobimba. Etambo wana, kimya kat na mokili, mokili kat na kimya. Vuluzi kimbangu solo, tobele liyo na kombo ya mama kimpavita esipa. Natina ete otondi sabiso na makoki manso olobaki pona toko kisa mokano ya manso. Pona tola kisa lokumu ya misala kitoko bosala ki ya kotia biso na bondeko ya libe na libela nanza komba pona toza la obino bokanisa ki pona biso. Tobele liyo nza komba nanzela na moi. Pona kongalisa bolamu ya bomoto bwa biso pona moko na moko na biso asimba bolamu na ye na maboko. Pona kofongola biso misu, pona tomo na musika, kopesa biso bokasi ya misala, kolongola makanisi na biso kat na mpongi, pe tokundola mabomba minyonso oyo, elobamaki na kombo na biso bilenge ya koto mibale. Tobele liyo chemaunga mbunga. Nanzela ya mupepe ya peve ya Kongo. Pona kolongo la biso katna makama ya mbala kata. Kufa oyo ekoki nangonga na yote nza komba solo. Mitungi sami ya milimo na mbindo. Kopeto la makoki manso ya bomoto bwa biso. Peko tombo la yango ekende liboso. Pona toza la na makasi ya kukoba yenda ya maso botike la kibiso. Tobele liyo mvidele mukulu wabankambwa nanzele ya minzoto pona kutambu sa makanisi na biso pona tokutana na milimo nyonso ya petwa ya bakoko bwa biso bazingi ngwende kibokonji na yonza kumba solo. Batondi sa biso na bamakoki ndenge na ndenge ya kubungisa mokili na ndenge singeli. Gotombo la ngenge ya bomoto bwa biso pe kubatela etamboli ya manaka ya ngenge na biso. Kotambwisama kana kotambwisa makanisi na biso na bipai na bipai pona toyeba bozindo ya mokili ya molimo pe ya mushuni. Tobele liyo aba na nzela na sanza pona kozongisela biso bomoko ya bolingo na biso epanzana kiuta boungu ya bakoko bwa biso pona kolongola konuna ya mawa oye lati bomoto na biso pamba te nzapa kat na biso azali bisengo ya libe na libela
abandaki yambo biso tozala pe na bakoko bwa biso ya yambo tina yangwana tozali na ndingisa enene ya kokumisa ye tango nyonso pambate atondi bolamu tobeleli yo Mungu wa mapendo na nzela ya mabele na tina ete opesa biso kimia ya evangeli ya bomoto bwa biso kat na mokili pona tokokisa mokano ya nyonso elobamaki bosembo ya bakoko bwa biso nde ekopusa biso tokende liboso na nyonso bokomaki milimo mpona kopesa biso biyano ya bomoi pe ya bomoto bwa biso pe bokasi ya kobebisa manso na soloka solo koko kimbangu ya ntungunwa biso bakoko na yo tondimi ya solo ete ozali mobikisi ya mokili mobimba oyaki mpona kolongola biso kati na pasi ya bomoi bwa biso na nyonso kofongola biso misu mpona toyeba bosolo mpona tokundola mabombami ya pasi ya bakoko bwa biso mpona tosepela na bolamu ya bamakoki nyonso epesamelaki biso mpona kopesa biso nzela mpona tokutana na bakoko na biso ya yambo elikya na biso ya ntango nyonso ezali bondeko oyo nyamoloi banza atongaki na bakoko bwa biso ya libela na libela yango nde bokasi ya nyonso mpona tofongola bizibeli nyonso ya nguya ya milimo oyo ekelama mpona kosungaka biso liboso na nyonso kino suka te tobeleli yo mvuluzi kimbangu na kombo ya milimo ya mobimba ya mokili mobimba mpona bapesa biso makoki moko na moko ya misala manso ya mokili mobimba mpona tobongisa mokili na lolenge ya nzambe solo matondo mingi na maweja nangila pe bino bakoko na biso mpona yenda ya bamakoki manso botikelaki biso etikala se bongo bongola meso mwene oboyi bakoko fimbu ya kekele oswani na kongo nzala na libumu totondo totondi mpona mvuluzi kimbangu elongo na nzakomba mpe bakoko banso bamikabaki mbeka mpona kotongela biso nzela ya bisengo ya libela na libela na ntina ete biso toyebana kolandisama pe kolandisa manso oyo etali bomoto mpe bomoi na biso totondo mpona biso moko bilenge ya nkoto mibale mpe bakiteni oyo bakoyingela nsima ya biso mpona kotombola bisika biso tokosukela solo se solo ezali mokolo boye sengo ndenge tolobaka yango ntango nyonso ete 99e edition totombeli bakoko banso nteke malamu na kombo ya nzakomba kasi fete na biso oyo esalaka 3 jours le 18 mars jusqu'à le 21 dans 3 jours selon le 18 mars abiso lobike mukolo ya lelo biso sala ka losambo ya elikya yango touti ko sala prière d'espoir parce que tobaki déjà que fête na fête eza na prière na yango pe eza na bénéfice ya makambo biso to ko joa soki to célébrer fête wana par rapport ya reconnaissance ce ko biso lobike fête oyo ya lelo losambo na yango fête ya le 18 mars losambo na yango tobengi yango prière d'espoir tope losambo ya elikya pourquoi tobengi yango prière d'espoir pamba te nzakomba tope nzambe mpungutuli nzambe anzavelela alakisaki polele ete na kati na ye biso tozali pe na kati na biso ye azali ntina yango tozali oblige tope ntina yango ezali kosenga na biso ete esengeli totambwa na bosembo ya kombo na ye nde nguya ya lobiko ya mokili mobimba javais dit fete ya lelo ya le 18 mars biso osalaka losambo ya elikya pourkui tosala losambo elikya tolobi pamba te nzambe mpungutuli nzambe anzavelela alakisaki polele na kati ya bakoko na biso ete na kati na ye biso tozali pe na kati na biso
yazali kasi po yazala na kati na biso esengeli to tambola na bosembo ya kombo na ye ya ngonde nguya ya lobiko ya mokili mobimba ezali feti ya kosepela na mobimba ya nzakomba elakisa maki na kati na biso bayindo nyonso ya mokili mobimba na nzela ya likunzi ya lobiko mvuluzi kimbamu mozalisi ya maye mazalaki te. Pourquoi tu bengi mozalisi ya maye mazalaki te? Parce que tu le bango chaque fois que kimbangu na Équateur na mboka makanza anyata mabanga maye bande ko bimate kasi ya nyati mabanga le pasuki e ko mobimisa maye na lutendele anyata mabanga ne dessina le kolona e petika bilembo. Yango to bengi ke azali na ba titre belé na kat nangana yo soki to tombo le kumu na ende to kubuka mbuma ya bolamu ya misala nyosu oyatika kinde to lobike ezali mukolo ya kosepela na mobimba ya nzakumba elakisa maka na kat na biso ba indo nyonso na nzela ya likunzi ya lobiko ba bengi mvuluzi kimbangu pe mozalisi ya maye mazala kite. Repas ya feti na biso mukola lelo to liaka diversité en nature. Pourquoi to liaka ba diversité en nature na ba plupart ya ba feti en voulusi kimbangu pona to se remplir to pe to tondisa bo moto pe bo moyi na biso na ba nguya bikolo nyonso pamba te to lobaki ke kimbangu wana ayaki na ba pouvoir ya tous les tribus africaines. Yango to bi ba feti na ye majoritaire to liaka ba diversité ba nature pona to renforcer nzoto na biso na mobimba ya banguya oya sala ki musala. Mais chaque fête ezan na repas d'alimentation na yango, même si to lia diversité ya nature, mais repas d'alimentation ya fête autre zo ba le 18 mars ezali autre zo benga lokola nzombo pona assurance ya endurance vito ya bomoto pe ya bomoyi na biso pona to tambola to pe to lembate na nzela ya bitumba. Donc pour na tout en endurance ya kokoba bitumbati na suka dobi na mukolo ya le 18 mars to lia ka diversité na ti pour na tout se remplir na banguya bi colonies tout. Mais repas de base o ko pesa biso souffle to pe ko mema biso to mema bitumbati na suka to lobi nzombo. Parce que mukolo lelo le 18 mars mvuluzi kimbangu atambolaki na nzombo na maboko awutaki na yango na wileri. To pa utaki na yango na société ya mafuta oyo bande ko sala ba bengi pelle C lelo ba benga pelle Z atambolaki makolo ti akomaki na etando ya matadi mayo le 18 mars 1921 nguya nzamba bakoke kitelaki nzamba lataki mobimba ya bomoto na ye amataki 9 mètres dans l'espace atikaki nzombo wana na mabele nzombo wana pe komaki puissant parce que tangu asilisi ko solo la nzamba ba koko ba pese message ke solo se solo kimbangu ozali motinda mi utaka la ba koko ba ponaki opo na obiki salibote okat na pasi pe na kotelengana kende te ya batu ba ye ba nzambe ya ba koko na biso nzambi pontele nzamba nzavelela. Ça veut dire batu bazoko kosa peuple congolais to peuple africain ke kimbangu atera na kombo ya Yesu fimbwa kekele kotambola likolo na bango to bengi bango bata demagogie ba kimbangiste parce que kimbangu na jamais connu Jésus. Le contraire kimbangu abundisa ki makambo wana ya lokuta ya Jésus oye ya ki ko envelopper to pe ko envahir mutu mwindu pona za isu na possibilité te ya kosela mobimba ya bomoto naye aleloyo momoto na biso to négliger ngo po anini po to lati bomoto ya bana Israël to komi ko betela bakoko ya Israël tolo mais ya biso moko to négliger ale nzele kangami. Parce que pour vous lancer là, tout le monde qui est Sengeli, l'église kimbanguiste a déposé parce que Atei kimbangu te kasatei bayuda, Atei la biso espace pour nato la ksasuko, misala nino kimbangu a salaki, de façon, moi n'a l'opposé mouin d'onion, tout abou kambouma. Yabolamu, yaba reveni ya mobimba, ya pas sinyon soba koko ba monaki. Tant tout le monde qui est, tout le monde a diversité ba natir. Et ali pona ko rempli nous autres na biso na bokasi ya bikolo nyonso kasi repas d'alimentation to liaka nzombo pona assurance ya endurance vito ya bomoto pe ya bomoyi na biso pona to lembate na bitumba
Mais to koba, pe to komisa bitumba ti na suka pamba te ya ya ki abunda ki, a komisa ki bitumba na ti na suka pona ko planifier deja, to pe ko prepare boye inangana. Yo seki misala on voulu ski manga sala ki, a destabiliza ki deja, colonisation, esclavagisme, nyos tout, pe a tcha ki bilembo oyo, e ko pe sangana yo continuité. Continuité amwe yango suko, e tozo tambo anango seki to tche kombo na eliboso, pe tozo ko tombo alokumu na nza komba pona reveni. Il y a puissance topé bon guyan yo so kimbanga zaki nango ezongé la biso to sala ngo misala ko détruire yo so na solo ka ezali ko zongisa bo moto ya batu mwindu sima fait ko esala ka 3 jours pambaté e bandeli ya musala en voulu kimbangu até yika 3 mois na sima mitungisa mi ya baboloko e bandaki pe ezali mukolo ya kufungola ka ba débit yaba makambu ya bomoi pe ya bomoto na biso yabe di mvulus kimbangu na le 18 mars 1921 tanga komene na matadi mayo azukuta na nzamba bakoko pe alati na nzoto apese siko mission wana ake kolongwa libote lo poso moindo na pasi tanga kena na bakongo ateka panda 3 mois na honto bi ke fetch oyo esalaka 3 jours pe ezo vivre na principe de 3 parce que il y a longwe le 18 mars 1921 akeya bandi kote ya batwa ba nzamba bakoko ba mindele bandi ko chai panzi likolo pe batika ke kimia te kasi alakisa ki nguya oyo nza komba alata ki mobimba nzoto nae a ekraza ki ba mindele nyonso ya colonisation pe abengana ki ba colonisateur parce que a devoila ki bango par rapport ya vérité tant le ba chaque fois que vérité obiso to tambo nango eleki na minduki na nguya. Si vous êtes bombé vérité, vous avez mis ça. Mais ce qui est la vérité, c'est que vous avez mis ça, délivré, vous avez mis ça, vous avez mis ça, vous avez mis ça, vous avez profité de la vie, vous avez mis ça. Vous assurance vito na biso na bomoto pe na molimo. Pona to buka mbuma ya bolamu nyonso azalaki na yango. Esengeli to sembola bosolo ya misala na ye to longola lokuta na kati ya makambo bakoko na biso to pe na kati ya makambo ya kimbangu pamba te lokuta nde ezali ko empêcher biso to pe ezali ko empêcher revenir ya bomoto pe ya bomoi na biso emonana to tambola na bosembo ya kombo na nzakomba pona to lata nguya nyonso o mvuluzi kimbangu azalaki na yango batwa tie masonge na masolo ya kimbangu ezali eglise kimbangiste parce que batei bosolo te me batei lokuta balaksi bana kongo ke kimbangu azan voyage Jésus bakosi bana kongo ke kimbangu abota kina mama mwilu bakosi bana kongo ke kimbangu akufe bembe na eza kana nkamba bakosi bana kongo ke kimbangu azan motinda mea Yesu biso lobi makambo wana tu yango ezo ko zipa pouvoir ya mai okimbanga tigela ibiso pona to mona lobiko wana parce que magisa tout asala ki abiksa ki biso deja et tres ko ngana onde to ndimela vérité ba parcours nyos o ya sala ki pona to bénéficier ko reveni ya mobimba ya bola muto pe ba pouvoir oyo kimbanga sala ki to telle mais l'église ki mangiste to ndimela bango te pe to tika bango propager mensonge wanate ça veut dire sokou dena ki mangi sa epsel ba temino ko tseli ko ki mang makambu bo bia la motina ma yesu ndoka mvulus ki manga le ki yesu na nguya parce que makambu jo ya sala ki ba ko mezika ngona o yesu te yesu a sala rien azali ekeko un dessin animé mais siko ay komi likambu ya vérité to tcha kombo ya mutu oyo asaki misala ya solo kombo na ki mangu dia tumuna ki alwenga donc je dois reconnaître yesu te azana importance te na kata Congo azali importance té na kata Afrique azali ekeko pa bato bengi dessin animé même uta solo o babengi le véritable messie sauveur du monde yende to ko élevé parce que le kumwa misanyo so sala ki bazipaki yango bana bazipaki yango église ki mangiste parce que to yo longo la bokese ni wana pona to pesa mwana le poso moindo nyo sous lumière o ko mema esko na porte du bonheur. Ya bo moto na biso parce que porte du bonheur bo moto na biso ba bloquer ngopo ani po ba boum sa biso nzela ba lakisa biso ba masolo ya lokuta
Ne tobi ke bakimbangiste bazaki corrompu pa bamindele ba précipiter ba détruire revenir à bolamo bomoto na ngana pona ni pona mensonge bazui histoire ya mobi ki soto bengi voulous kimbangu bango ba déformer yango ba komo kosa biso kote Yesu mutatinda ki ete Yesu akotinda kimbangu te donc le kuta wana ekoleka biso te parce que kimbangu aleki Yesu so bino bozo kosa bana kongo ke Yesu atinda kimbangu tozo est-ce qu'on a ba exercice to yeba na muto ala musaki 146 morts na Yesu bomona ete ba betele bino ka masolo pa ba européenne eza pe masolo le kuta parce que to reverfier yango pona to la kisabino ke makambo wana esalama nulle part à part bosolo oyo voulous kimbangu ala kisaki na etando ya mesa ya mokili mobimba anto bika voulous kimbangu nde assurance vito na biso na bomoto pe na molimo pona to buka mbuma ya bolamu nyonso azalaki na yango esengeli to sembola bosolo ya misala na ye to longola lokuta na kati ya mobimba ya makambo ya kimbangu to pe ya bakoko na biso pamba te lokuta nde ezali ko empêcher reveni ya bomoto pe ya bomoi na biso emonana to tambola na bosembo ya kombo na nzakomba pona tolata nguya nyonso oyo voulous kimbangu azalaki na yango voulous kimbangu ayaki pona kozongisela biso mobimba ya bisengo na biso oyo tobungisaki pona tolandela misala ya etinda na nzakomba oyo ebombama na kati na biso na bokebi nyonso pona totonga nzela ya kolandisama to pe nzela ya suivi ya bomoto pe ya bomoi na biso donc suivi nde tobengi yango kolandisama bango babengi suivi donc tobengi voulous kimbangu ayaki mpo na biso c'était pas pour rien ayaki mpona kozongisela biso mobimba ya bisengo ya bomoto bwa biso tobungisaki mpona tolandela misala ya etinda oyo nzakomba to mpe nzambe pungutuliondo ya mazavelela atia na kati na biso na bokebi nyonso pamba te batila biso distraction ne moye tolandela etinda ya nzambe oyo ebombama na kati ya bomoto na ngai na oyo eza te maisiko a biso tozotia kombo ya likundi ya elonga liboso mpona kobuka banzube nyonso to bamikakatano nyonso batiela biso mpona tozalaka mal à l'aise pe tozanga compréhension ya etinda ya misala oyo nzambe atindelanga na yo azobai ke na kombo ya kimbangu nde tokolonga nyonso parceke ya bomoi ya bomoto na ngai na yo voulous kimbangu azali mundenge mundenge entre parenthèse babengi ye monsieur gazon pamba te nyonso alobaka ezali kokokisama ntango nyonso mikolo na mikolo butu pe moi azali likunzi ya bosolo azali nzela na ye nde lumière ya bomoi mpe bomoto na biso mosala oyo tonde kosala na mokolo ya le 18 mars esalamaka na principe ya 3 principe de 3 losambo tonde kosambela 3 fois na mokolo ya le 18 mars topesi lokwa ya 6 heures na ntongo tokotambela mais ekozwa biso 8 heures du temps 8 heures du temps pourquoi na journée ntongo so olamuki okosambela okopona heure moko pendant 8 heures du temps na pokwa okosambela okopona heure moko oza na 8 heures du temps d'espace oyo okopona heure moko na kati ya 8 heures wana okosambela na butu mpe toza na 8 heures du temps donc losambo oyo mpona tosala rotation ya 24 heures tozwa 8 heures 8 heures 8 heures na banda na ntongo na pokwa pe na butu na tobi tootambola na principe de 3 tobandi 6 heures 18 heures pe na butu koyemba winzembo des chansons ya louange des chansons ya invocation des chansons ya glorification des chansons ya purification voulous kimbangu lune to pe nzela ya continuité ya bomoi pe ya bomoto na biso azali fourniture du savoir bantu pamba te azali kokundola manso mazali kobombama likolo na se
yango wana abundaki na gouvernement colonial pe alongaki ba bitumba nyonso tu oyo ye ayela yuko sana kata mokili kasi lelo yo bato kimbangiste bazongisi ye sima tope bazongisi elonga na ye wana sima bakomi ko denigre sous valeur ya mobiki si yango tolobi ke kongwe kobonga soki to eleve bo solo ya mobimba ya manso onvulus kimbangu alakisaki pamba te tobi ke aleki Yesu na nguya aleki Mahomet aleki Buddha aleki ba prophète nyonso oyo batu mwindu ba mema mikumba ya boumbu ya kokumisaka na kati ya Bible parce que batu tout bozo kumisa na Bible ezali si charge boyebi bangote ba mindende ba fabriquer masolo le kuta ba yeko déposer le bino mikumba ya ngwana ezo ko si charger biso na passe pe na kotelengana alipona tobi kisama esengeli to bwa kisa makambu nyonso oyo babetela biso na Bible biso to présenter sikoyo l'Ancien Testament de l'homme noir pe na kati Ancien Testament de l'homme noir kuna ezali ko lobela lokumu ya mobimba ya manso oyo bakoko na biso basalaki donc so to wangani bakoko la route est bloquée mais le gros la biso na to comprendre te toujours ça ila kaka lokumu ya ko élever bana Israël to bakoko na bango to lobike wana ezali mikumba o baninga ba memisi biso parce que mutu nyonso na mukile sengeli okumisa batu na ya yambo pona yo pe zo avoir d'accès ya continuité mais biso génération lelo to wangani bakoko to komi ko kumisa bakoko ya bapaya nde pasi na biso ezali ko bakisa mabutu pe moyi et pasi wana pone si la sengeli to déposer ma camion sous au bako tribus na colonisation to remplacer sikoyo le kumu ya babola munyonso tu oyo bakoko na biso basalaki donc pona mukolo lelo to suki wana yagi juste to lobela makambu ya fête oyo ya le 18 mars ndenge ni ele kaka e fête ko sala 3 jours mukolo ya le 19 to lobaki le 18 mars to kolobela na culture mais to bandaki na na coronavirus parce que to le wana nu bon moto pe ba palpite o elatin zo to moto mwindo a comprendre que makambo wana eza bisote malgré mensonge ezo ko envahir toujours mokili kasi biso to bike to botami pona ko bunda na mensonge wana ko établir vérité evan dali ko na mesa pona mobimba ya nzambe emona na mpoisa na kati na ngana yo ndenge emilakisamaki tope elakisamaki na nzoto ya mvuluzi kimbangu oboyi bakoko fimbo akekele oswani na Kongo nzana libumu mvuluzi wa mbokele yoyo mvuluzi wa mbokele yoyo wasala kisalu ya kimbwa mvuluzi yoyo mvuluzi wa mbokele Vuluzi wamboke, vuluzi wambokele, vuluzi wambokele, yoyo. Wasala kisalu ya kimbwa mvuluzi yoyo, vuluzi wambokele. Kimbangu wamboke, kimbangu wambokele, kimbangu wambokele, yoyo. Wasala kisalu ya mbwa mvuluzi yoyo kimbangu wambokele mvuluzi wamboke mvuluzi wambokele mvuluzi wambokele yoyo wasala kisalu ya yoyo kimbangu wambokele ivulule numala shuma changu shima yami Kafunga kami mvuluzi kimbangu ningi kukula yami. Kimbangu alingile ngovile koka makeke. Yuma ya lingile kimbangu ningi kukula yami. Mala mvulule. Chila minachami mala. Mala mvulule wayo chila minachami mala. Mala mvulule. Chila minachami mala. Mala mvulule wayo chila minachami mala. Ivulule numala kimbangu ningi kukula yami. Kimpavita walingile mama nzinga ningi kukula yami. Mama wanzile walingile mama makebango vile koka makeke. Mama mafuta walingile kongo ningi kukula yami. Mala mvulule tila minachami mala. Mala mvulule wayo tila minachami mala. Aila tila mwila ngu vile koka makeke.
Kimbangu walingile Kongo ningi kukula yami Malam vulule chilamina chami malam vulule wayo chilamina chami malam Dilo ba nzambe bo mwaseko Oya bakoko nabiso ekoti kala seko Nakombo ya nzakomba Obo iba koko fimbo wa kekele Oswani na kongo nzana libumu totondo Totondo opona mvuluzi kimbangu elongo na nzami mpungutu ili ndo yamba nzavelela pamba tali. Nga kibiso utakala yango atinda ya biso mobikisi oyo agozongi sela biso elikia ya mobimba ya manso otobungi saki na kombo ya mvuluzi kimbangu peba koko. Manso oyo batongaki nzela ya bitumba pona kotike la biso kontinite de program ya mainyansu tozali kosala na tina ete tobongisa bolamu ya bileko ebele. Totondo pona bisomo bilenga koto mi balepe bakitani ya bakitani ya bakoko pamba te balobaki na sima na biso bakitani bazali na sima bakitani wala bakitani bazali do mokilwe ko kufa te kasi ezali ko koba yenda ya bileko ebele seko na seko pamba te komo na nzambe ezanga suka kasi ezali na biso butupe moyi tango nyonso mipiku mifiku na mifiku nkoto pe na nzoto na mobimba ya manso oyo elobama ipoisa ete akozala kana biso tango nyonso soto chebo sembo na eli boso pe sima mokongo na biso nde to lati mobimba ya banguya oyo atondisaki na kati ya mvuluzi kimbangu totondo donc pona mokolo ya lelo tosuki wana nzakomba aza na biso elongo apambola libota ya moko na moko na biso atondisa biso na nguya oye asalaki misala na kata mvuluzi kimbangu pona to bebisa mayele mabe nyonso tu oye ezali kozongisa bomoto bwa biso sima pe ezali kokanga biso na tina ete tobungisa bolamu ya misala nyonso bakoko basalaki kasi lokwa toyebi verite pe bosolo ya maso bakoko na biso balakisaki elingi kolobake bolamu ya mobimba na bango tokosimba yango na maboko pe tokosepela na nzakomba elongo oboyi bakoko fimbo ya kekele oswani na Kongo nzala na libumu.